7 juillet 2018 tokutani lelo lisusu na titre ya film la biso ezali Secret de riche, toujours avec votre humble serviteur Prince Bayo de Master of the Game Kolontonga les garçons sages. Oui lelo tozali na Secret de riche tokotala pe tokoyeba Secret de riche eza ndenge nini. Oui, tomoni mwana mwasi moko kitoko bozenga aza kolala. Tomoni tata na ye aye na nyoka. Me nyoka oyo likolo ya mbetu, nyoka aye kosala nini? Bandeko tola makambo oyo ye kosuka boni ya solo papa akotisaki nyoka. Nyoka akotaki mwana mwasi na nzoto bandeko. Bandeko na ngai ya solo papa atelemaki mwana mwasi yo mobali na ye ezalaka nyoka. Papa sakrifia mwana na ye pona bomengo pona mbongo, akomisa mwana ye mwasi ya nyoka po ye azwaka mbongo ebele. Donc papa aitilizaka mwana ye bandeko mokili ekomi na suka na bokebi nyonso bandeko tolanda. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Espérant Boulaya Espérant. Mais pourquoi pas Rebecca Tuka Rebecca. Tobosanite Laurence Waita Laurence. Et pourquoi Espérant Mbikune Espérant Kambi. Ya solo nyoka silisaki mission papa retiraki nyoka. Tosalaka boye te. Mokili ekomi na suka bandeko. Ya solo tata oyo azana mbongo ebele. Kasi po yazwa mbongo aitilizaka mwana ya mwasi. Akomisa mwana ya mwasi ya nyoka. Po ye akoma na mbongo ebele. Esengi mwana ye akutanaka na nyoka. Merci à celui qu'on appelle Staff Dar Salam JPS Production. Pourquoi pas Wale. Ya solo Ekomaki. Le 7 juillet 2018, 7 to sepela qui encore to sepeli sabino na eloko ya sika. Bon abino nyonso. Vous tous qui nous faites confiance, le numéro est affiché au bas de l'écran, le 89 98 77 066 pour entrer en contact avec votre humble serviteur. Nyoka silisaki mission na ye. Ya solo papa yaki. Papa ekofuka mbela nyoka na ye. Mbongo ya solo etondaki na kati ya valise oyo ya muke. Mbongo ebele. Yes. Oui, moi nanga, oui papa. You're shopping money. Oui, zombong o somba nango biloko na ya kolata o mi sepelisa. Papa mbongo ebele boye. Oh merci papa na sepeli. Oui, ezaka muke zambongo muke. Aussi longtemps que okotika la vierge. Oui papa, nakotika la vierge jusqu'à ce que na mona mobali ya bien. Te. Jusqu'à ce que ngai na décider mobali olinga.
Oui, papa. The dream is back again. Ndoto oyo ezongelinga mbala musu papa. Naza kolota nyoka zokotanga na nzoto na ngai. Après comme penza ya solo papa. It is only a dream. Ezaka ndoto mwana ngai. Ezaka ndoto. I'll tell you what I will do. Webi okosala I will nini? give you that substance. Na kopesa susu pomade wana. Rub it under your Oyo eyes. opakola na miso na yo comme ça okobanda kola neti bébé. Thanks, Dad. Oui, merci papa. Have a lovely shopping. Oui. Yes. Kende vraiment omi sombela bisomba somba. Somba nyoso. This is low. Oyo mbongo ebele, mbongo ebele. Mwana mwasi aza koyeba teke nzoka mbongo wana. Mutu aza koproduire yango ezali ye bandeko. Yango mwana mwasi nyonso angengaka na nzela. Soki nalobi oyo nalobaka. Ya solo ndeko na biso ayaki. Akotaki kosomba bisomba somba. Mbongo ebele. Madam, are you alright? Madame, est-ce que vous allez bien? Mais là, on est les accolés à bandeko. Are you okay? Est-ce que vous allez bien? Please come on, I don't know what Eh, vous allez botter la route. Là, on va les gars route. Na yé baté. What is wrong? Eh, là, on est écouté moi la monsieur. Madam. Madame. Ndeko na ngai. Soki posa nyoka ye am papa atana nzela atana boutique nyoka kipaka te. Bandeko na nga botala. Mwana mwasi akoma possédé. Yasola la mukaki. Sorry, madam. Are you alright? Eh madame, est-ce que vous allez bien? Yes, I'm fine. Oui, lobelanga combien eza ko kutena kenanga. Mwana mwasi azongi na ndako kolela. Malgré mbongo papa pesaka ye, mais vi na eza na kimia te. You left your car running. Otiki mutu kanoko ezopela kabuyi. What is it? Eloko ni mwana ngai mwasi. Papa. Happened again today. Elelo tuma kambone kutinga mbala musu papa. Nakomi mal à l'aise papa. Ate na kati ya batu ezokota nga na nzoto ezosala nga makambo nazoyeba te papa. Ezolekela nga makambo oyo papa. I will do something about it. Oui, mwana nga nakosala eloko moko mpona makambo wana. Na promettre yo. Nakosala eloko moko mpona yango. Papa. Ebongo sala eloko moko papa. Ebongo sala eloko moko papa. Promise. Oui, na promettre. Vraiment nakosala eloko moko. Nakosala eloko moko mwana ngai. Ah. Eza na batu boni na mboka oyo ba sacrifier bana bango. Seigneur nganga kisi. Na ebite na sasu nini. Each time she comes back, Chaque fois que mwana nga zongi aza kolela. she has experienced that again. Ke eloko ne kutie vraiment. Na yoka kama mawa makasi. Naza koyoka mawa vraiment. Naza ko sentir coupable. Na ebite na Did sasu I hear nini. you right? Olobi nini? Ozoyoka mawa. Why are you feeling guilty? Pourquoi oza ko se sentir coupable? There is no need for that. Tina koyoka mawa ezate. It will continue to happen. Ekosalema once in a kaka while, bongo, as long as ekosalema you bongo remain bongo virgin. pe kotika la bongo. Ositoteka kozala vierge. Lost spiritual. Mais nganga kisi. Seek remedy. Est-ce que toki totela ko moko te pona kosutsa makambo wana? Pardon vraiment There nganga is no kisi. remedy for us. Eloko na moko bongi tosala pona ye ezate. Remember, you pledged to Kanisa have virginity. ete opesa ye mbeka epai ya nzambe na biso andela po yo ozwa na bomengo ndenge oza lelo. So as long as she remains Alors a virgin ndenge ya and kotika la sleeps with vierge her vina ye friends, mobimba your yo words pe will continue bomengo na to yo flow. ekobakisama toujours. So quit the sympathy. Après mukolo okotika ou bien koza su vierge te yo kokufa. Alors You pona ye continue to lavish her with gifts pesa and ka money. kaka mbongo ebele bambongo akoza na ye bien. But look, You may Mais leave. alekende koki wana makambo kosamba eza te. Bomengo tomonaka na nzela etonda makambo balobi le secret des riches. Emeka, step forward. Emeka yaka liboso.
We have accepted your wife as a tondimi mbeka ya sacrifice. mwasi na yo oyo bomaki Henceforth, na yango you shall have wealth unstoppable. okozwa bomengo moko mutu akostope oyo nango aza te na mboka oyo. Is to always present Eloko tokosenga na yo eza boye, any age prezentaka from 50 mbeka na yo to ya 10 years old zemi boy to this ya brother. 0 mwa kino na 10 ans. Every quarter, Pesa mbeka na yo ezala ya zemi ube ya mwana kobanda na 1 ti na 10 ans yaka nango epai na biso. Oui, ndenge lobi ekosalema kaka bongo. to the honorable members of the Sacred Brotherhood, it is time Bandeko for na you to biso present nyonso your sacrifice for the ekoki quarter. ngonga na bino bo se présenter pana ko mutu mutu apesa mbeka na ye. Sima ya sanza misato na français balobi 3 mois plus tard. Great Kadif, Ya solo nganga I am kadif. humbled by you accepting to Ya lead solo me. na sepeli ete ondimi okuta na ngai mosali na yo na mbangu kaka The boye. great Handala cares for Ya solo nzambe na biso andela asepelaka pe alingaka koyoka badisiple na ye mingi oye awa kosala nini. Since I became a disciple of this great Depuis God, nakomi disciple ya lingomba oyo biso tobengi yango Brotherhood, I became revered nakomi na mbongo ebele. and a respected personality. Après batu in bakomi society, kotosa even in ngai my na mboka na village. biso eza na village na biso. These days they consult me Liboso basala likambo nyonso bakoma kotuna ngai taken. batu la decision na ngai ezali nini batosaka ngai makasi depuis nazwa mbongo That ebele. is the power of Handala. Oui, yango ezali nguya ya andela. Something else bothers me. Mais eza na eloko moko eza kotungisa ngai makasi nganga kisi. Yes, definitely something wears you down. Oui, ya solo It shows eloko moko deeply penza eza in your kotungisa eyes. yo. Naza komona yango Speak ata na from miso great na yo. Handala. Loba Yes, for après his nzambe na word biso disciple. andela akosala akopesa réponse About my mpona yo. quarterly offering. Ezali mpona ndenge napesaka mbeka na ngai ya basi ya zemi ou bien mwana de 0 à 10 ans. Though I want to take another wife, Ya solo ngai nalingi nabala mwasi in over mosusu. a year I lost my wife. Depuis mwasi na ngai kufa ese lelo inani. Live in a civilized society. Toza kobika na mboka moko eza People are civilisé. pointing fingers at Après me. bato bakomi kosuspecte ngai na 4 ans na biso ke ya solo ngai nazali moto ya soloka. For now, Mpona your sikoyo sacrifice cannot be altered. okoki otika te kopesa bambeka na yo. Covenant with the great Handala. Parce que oyokanaki na nzambe You andela cannot change it at your wish. akoki achange te po yo olingi. But when he is ready, Me he will mokolo let you know akondima to bring kochange te forth akoki the achange sacrifice. yo koba kaka kopesa bambeka na yo ya bazemi. As for now, you can go ahead. Me and mpona marry. sikoyo eloko nakoki naloba ete okoki kobala soki olingi kobala. Ya solo apesaki ye droit ya kobala me akokoba toujours na kopesaka basacrifice na ye ya bana mike ou bien akopesaka toujours basi ya zemi. Ya solo ayaki kotala ndeko na ye ya mwasi. Oui, nakoya ta prochainement. Nakoya sima. Wana ndeko na ye ya mwasi. Ndeko na ye aza na zemi bandeko na ngai. So, the baby has to look like Alors bébé na yo penza nakozala na besoin aza lokola ngai noko na ye. Oui, tala vraiment aozaka neti yo ndeko na ngai mobali. he won't understand. Oh, I was the baby. Asimbaki ndeko na ye na libumu ndeko na ngai. Ah, bapesa émission ya kopesaka mbeka toujours ya bana oyo baza na libumu ube mwana oyo asi abotami de 0 à 10 ans. Ya solo yaki kotala ndeko na ye me asimbaki ye na libumu zemi ekendaka te zemi ekei. Eske ndeko na ye ayebi ou bien ayebi te? The morning will come, the story's the same. Till the morning will come, the story's the same. Ayimba, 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 ayimba. Yesolo ndeko na biso Emeka abali mwasi ya sika balobelaki eke wi okobala mwasi me okoki jamais otika kopesa mbeka me kende liboso obala mwasi ya liboso abalaki apesa ye mbeka epai ya nzambe na bango andela. Totala awa zwi mwasi ya sika eloko nini ekolekana tolanda.
na bandeko na ngai. Meloko nini eza kolekana? Sara! L'amour de l'argent est la racine de tout le maux. Ah! Grand Khalif, Oui. I did not bargain for this. Il y a solo signaki contrat pour na makambo ya boete. I listened to you and went ahead to take a new wife. Nayokaki makambo lobelinga après na bali mwasi ya sika tela komi zoba zoba. Worthy disciple of this Oui, order. lokolo zali disciple ya brotherhood na biso. Any woman Mwasi nyonso you make okobala love must have her sanity. ebongi akoma zoba zoba. Pona nini? Why? Pona nini? But I wasn't told this in the first. Me bolobelaki nga botere na yaki okota Now kisi. you know. Oyebaki te mais siko osi oyebi. We naza koloba na mutu moko oyo olingi okende kozwa kisi. Okota na ba club na bango. Okota na cour des grands. Ozo ba connexion kilikili. Mais yeba bakolobela yo makambo nyonso na evangelité. Mais na sima bakoloba ya solo oyebi. C'est pourquoi la Bible déclare: heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas accompagné de mon cœur, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison. Yo, Yakao. Oh. Talaka moi si a patron. How many times have I warned you not to let her come? Nalobela bino combien de fois que moi nanga bimaka libanda te. Hein? But our guy, But what? Yo. Shut up! Kangalanga What if mloko people wana. come in and see her like this? Na bina bino solo baye komona moi nanga kyazalaka zoba zoba bu. What if people come in and see her? Soki ke bato moni moi nanga ke bwende azalaka. Allez, kotse na ndako. Kotse moi nanga na ndako. Bring her inside. Oh. Ah. Il y a solo mwana mwasi libalo zolingo kota comme mobali azana mbongo. Ne savez-vous pas que l'amour du monde est l'unanimité contre Dieu? Celui donc qui veut être ami du monde sera un ennemi des dieux. Croyez-vous que l'écriture parle en vain? C'est avec jalousie que Dieu chérit l'esprit qu'il a fait habiter en nous, mon frère. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie, ne vient point du Père, mais ça vient du malin. Mon frère, ma soeur, c'est la dernière heure. Et comme nous avons appris qu'un antichrist vient, il y a maintenant plusieurs antichrists sur cette terre. Par là, nous connaissons que c'est la dernière heure. Et ils sont du monde, c'est pourquoi ils parlent d'après le monde et le monde les écoute. Nous sommes des dieux, celui qui connaît Dieu nous écoute. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il y a seulement moi, c'est mon akinyoka. Le mon inyoka. It's okay, madam. Ah, Please, calculate this item and you can pay. moi, c'est mon akinyoka. Sorry for the embarrassment. Sorry. Kaka papa là, il à comprendre. It's okay. Bien moi si est comme un danger. Oh, Tolanda. Moi si oyo. Malgré tout ce que son père achète pour elle, mais il a fait ça et c'est un hôtel à utiliser. Ah, moi si a commis na suka. Ako kimela wapi. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car celui qui me délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages.
Il me couvrait de ses plumes et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa vitalité était bouclée une cuirasse. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Moi, je la nini, pangu sans pisolina yo. Makambu tu kozala ngo bien. Makambu tu kozala bien. Papa, kolobelanga te makambu kozala bien papa. Naza komona ba nyoka partout na vinanga nyoka papa. Papa, ozo se loko na moko te sur makambu. Ozo se loko na ta moko te papa. Ozo se loko na moko te pour stopper makambu yo. Papa, vraiment ils a bien te. Hein? Na bito ke komona nganga kisho boy. To ke komona ba pasteur boy, siko to sala nini papa? Moi nanga calme mikitisa. We will take this one step. Toko zo solution na makambo malembe kaka. Malembe kaka. Après na promettre que nous devons trouver solution na makambo oyo kaka. Papa. Et bongo c'est le comment vraiment. Parce que vraiment, sauf vraiment et continuer pour papa na komi pour mananga. Te komi pour mate moi nanga. Na ko trouver solution pour na makambo yo. Ah. Moi si a komi na soka. Moi c'est akili bala bien. Mais akoma zoba. Akoma kiol. Balobi titre film la biso ezali les secrets des riches. Oui. Un bon pauvre est plus heureux qu'un mauvais riche. Oui. Otambolaka na mituka tomonaka. Otambolaka na oyo otambolaka nango tomonaka. Mais ya solo est-ce que ça heureux koleka ndeko na biso oyo ebetaka makolo wana kaka makolo kaka. Patron yaki. What is it? Yo penza nini yo? Eza nini? Hein? Na yo kinzala. If you're hungry, call. Soko yo kinzala. Benga mutu akolamba biloko peso biloko akoliet. Pourquoi zo distraire ngo zo déranger nga? I brought you in here so you won't disturb me. Na ye na tiyo na kati comme ça déranger nga te. Soki o meki ko déranger nga na ko kanga ndeko poko tika ko to ndako yo moko. If you're hungry, pick the phone and Soki yo kinzala benga mutu amsala peso biloko akolia. Boni boy. Stop. Baby. Après combien nga bébé na yo te. Tolanda. Mwana mwasi tala ndenge akoma. Mais mutu ndimela Yesu Kristu na vina yo esengo. Bo Bible lobi. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui selon sa grande miséricorde nous a régénérés pour une espérance vivante. Don't be Kofungola miso te mwana ngai, naza na surprise moko pona yo. Kofungola miso te. Tokomi presque wana. Just keep cool. You're almost there. Come. Tokomi presque wana. Don't cry. Kolela te mwana nga. Alors oza fungola miso kasi. Tala iloko nini papa sombeli yo. Tata. This guy is it for me? Yes. Papa mutu ko zanga. God, jeez. God. Yes. Ezaya yo. Now you and your friends can cruise up. Yo na ba mina ya boki botambola. Mais mibali te bazaka ba miya basi. This is beauty. Good. Parole de l'Ecclésiaste, fils de David, roi de Jérusalem. Vanité de vanité, dit l'Ecclésiaste. Vanité de vanité, tout est vanité.
great disciples of Oui, Mandela. ba disciple ya Andela. As we all know, Ndenge biso nyonso toyebi. today is the quarterly renewal of Lelo ezali mokolo oyo biso nyonso topesaka bambeka na biso epai ya Nzambe na biso Andela. come forward. Alors tika ete mutu na mutu aleka liboso après a présenter mbeka na ye epai na Nzambe na biso. Likambo nini yo bandeko? Mutu na bango epola bakusu baza kotambola na mutu. By present the womb of two young maiden. Na ye awa pona kopesa mbeka ya zemi ya batanga misala mibale. My Lord spiritual. Oh nganga kisi. Present my mother. Na ye kopesa mbeka ya mama na ngai omiye. Bandeko tolanda. My Lord spiritual. Oui. I hereby present the womb of Ifoma. Na ye awa pona kopesa zemi ya Ifoma. Mbeka na yo ndi mami. My Lord spiritual. Oui. Nganga kisi. I present the feelings of Ngozi. Na ye awa pona kopesa zemi ya Ngonzi. Mbeka na yo ndi mami. My Lord spiritual. Oui, Seigneur nganga kisi. I present my unborn children. Na ye kopesa mbeka ya zemi ya mwasi nanga oya boti nanu te. My Lord spiritual. Oui, Seigneur nganga kisi. My father, Mazi Ezekweche. Na ye kopesa mbeka ya papa nanga Maze Ekwecha. Is your bond. The great Handela has received your offering. Nzambe Andela yambi mbeka na bino nyonso. Après bokonzi na bino pe bombengo na bino. Ibaki sami. Go and increase in riches. Bokende après bombengo na bino ebaki sama. Yeah, sit down. Oui chérie. Obaki olingi monanga. Ya solo oyo ndeko ya Emeka. Emeka yaki kotala ye. Zeme kendaka te zeme kendeki na mopepe. Nzoka ezalaki mokolo Emeka bapesaka sacrifice. Epai na Nzambe na bango Andela. What is it? Chérie. I had a miscarriage. Na sali fausse couche. Autrement dit zeme nanga ebimi. Miscarriage I'm having this year. Oh ezali 4e zeme eza kolongwa nga na ale moko. Il y a un problème quelque part. Na mbula moko déjà zeme mine yelongwi ngai. No, something is wrong. Non. Il y a un problème chérie. Non non ba makambo ndenge nini. You're all right. Okay? There's nothing wrong with you. When did this happen? Ilekani ernini. Lelo kaka. It's all right. Don't worry. Te kobanga te. See the doctor. Tokimona docteur. Okay. All right. Okay. Let's go upstairs. Mokili etondi makambo. Bango basakrifiyaka bazemi ya batu. Basakrifiyaka bana ya batu. Po bango batikalaka toujours bariche. Mais mokolo moko ezali kaka. God. Oh Nzambe na Why ngai. is all this happening Pourquoi to me? bazemi na ngai eza kolongwa toujours Nzambe na ngai? Why all this Pourquoi miscarriage? nyonso zemi kolongwa? Eh Nzambe. Please, I need a Naza na solution besoin ya to all solution na this. makambo nyonso. I need Naza na another besoin ya baby. mwana mususu. So Chelsea can Comme ça have a Chelsea baby. azwa mutu ya kosakana kana yazwa leki. Eza na mutu moko aza kotraverse ba situation ya boye. Mais mutu akopesa solution na problème na yo eza toujours oyo atikaki lola aye na se mpona kobikisa mokili. Car la Bible déclare, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais ait la vie éternelle. Oui, ndeko na ngai. C'est Jésus-Christ qui est la solution à tous nos problèmes. Ah, Tioma. Since you had miscarriage, Il y a ceux qui sont comme ça qui l'ont basé, mais ça que l'on voit toujours. believing as if all hope is lost. On comprendre te, on comprendre te. On comprendre te.
had miscarriages 6 times in a year. Et comme encore 6e fois yangoyo. Na ane moko na sali 6 fausse couche. Bazeme longumba la 6 na mbula moko. Nasa le susu nini. Nasa le susu nini. Honestly, I understand how you feel about the whole thing. But wallowing in agony will not, it doesn't change Mais anything. Comment tungisa ko changer loko te na bi ke bazeme za ko longwa. I really don't know what to Na bi te na lo basusu nini bien na sasu nini. Na komi vraiment confuse, na komi confuse vraiment. Honestly, I know how you feel about the whole thing. But worrying Oui, na bi ke oza ko se sentir mabe mais. it doesn't. Komi tungisa ko lele ko changer loko na moko te o c'est comme nango déjà. Oui, oza na raison. Oza na raison. I just pray it doesn't happen. Naza na posa makambo et se répéter lisusu te. Elvis. Elvis. The whole world has crashed. Ko uzate tinde envie kweli yo. That's the right question, God. Au moins biso batu ya mokili tuza na droit ya kotuna nzambe ba question. Honestly, sometimes I just keep wondering. Oui. Why does this happen? Naza ko mituna nous sommes pourquoi toujours makambo eza ko bima? Pourquoi toujours ba couche ba avortement nyoso? Pourquoi toujours be pas moi sinangai Elvis? You don't have to ask God. Oh kotuna nzambe te pourquoi? You don't have to. God knows. Nzambe nda yebi malamu. At least you have. Oui, ozana mwana déjà. You're still young to après encore jeune ya kozoba na misusu belé. Just keep oui, meka kaka. Ah. Right? And go about your normal. Après tobeta masolo ya business. Boni ndeko nanga mwasi. Oui, aza bien. She actually went to school. Akende ko l'examen ta muke pa ya ba amina ye vike makambo za ko leka za ko tungisa makasi. This whole thing. Comme ça kuna mo pour quelque temps jusqu'à ce que makambo so elekana. I don't know. Your sister has gone through a lot. Vraiment ndeko na mwasi vraiment za ko traverser un moment très difficile, très difficile. Oh, bonne Stella Zabon. Oh, Stella. Oui, Stella za bien. She's fine. She went on. Ah, voyager mkeke na vacances. She'll be back very soon. Ah, ozo kala mingi te. Zoka moi Stella za ndako koma zoba déjà. I'll still tell you to go about your normal business. Oui, na ozana porte bet encore masolo mingi sur business. Very soon this house will. Après ko banga te kala mingi te ndako eko tonda na ba bébé ko lilalela na kati ndako eko banga te. Yeah. Should I say amen to that? Ah, ndoki ye wana pembeni na yo. Those people. Emeka. Bato tokutana bango ya 2 jours. They were talking about. Bobanda ko loba pona club, social club. Pona club na bino social. Because some of the faces look. Ezeni bamsusu na yebi bango. Est-ce que ba ministre bazala na kati? Yes, we have. Oui, ba ministre bazana kati ba konzebele bazana kati ya club na biso. Members of the Handela. Bwana ezali ba membre andela club. Ezali club social. You know, we have ministers, we have doctors. Tozana ba docteur, ba ministre, ba commerçant, ba tu ya influence ebele ya mboko bazana kati ya groupe na biso wana. Yeah. Oui. But you know, même like I said, I would have. Nazaki na besoin pena comme membre ya groupe na bino wana. Mais I just want to keep. Mais nazana posta na kota kuna te oui. Na comprendre. Olinga famille na makasi oza besoin kota te. Omoni choma zasu na zemba la mususu. Ateki banda azana zemi. She doesn't lose the baby. Naza kosambela ke zemi ya turo longwa te. Oui, turo zemi kolongwa te. Congratulations. Oh, félicitations encore une fois de plus. Nzoka ndoki ye wana. Nzoka ndoki ye wana. Ah, tango bazemi na yo za kolongwa. Tango memaka bazemi olobelaka nani? Hey! Thank you very much. So how is it going? Oh, bonne business. Oh, business c'est qu'il est bien. Comme d'habitude. Oui, choma zana zemi hein. Congratulations. Tolanda. De on a vu sauter qui na shop. Et pourquoi pas? Nyoka la naki encore moi si na ye. Eh bandeko, moi là c'est mon aki nyoka na kati. Laissez André Bangele na ISP ba sokoto bo sanité. Balobi tozoya. Let me take
nzela bimisana mutuka na nzela muke mukolongo embouteillage na ndenge ya blague te me mutu mosusu oyo akosenge mona basali ya nzambe apres komona mosali ya nzambe ya ndenge nini tika ete molimo na nzambe akamba yo parceke ya lokuta mpe bazali ebele mpe bakoma bato ya barezo ya boye okepa na ye kolobela ye makambo na yo nzoko mikabi kokaba yango tika ete nzambe asala ngolu parceke ebele bakoya na kombo na ye bakosala bikamwa omwana kinyoka te omoni nyoka na kati te namoni nyoka na kati te namoni nyoka te kota fanda na mutuka nanga komsanga na verifie proprement natela soki eloko neza na kati garde-moi oh Dieu car je cherche en toi mon refuge. Dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne regarde pas leur libation de sang. Natal na mutuka na bien, nyokaza na kati te. You're just going to go back to your car. Comme ça, zonga na mutuka na otambwisa ko banga te. Te, namoni nyoka, namoni penza nyoka na kati ya mutuka ona. Comme ça, ngana na otambwisa songa mutuka ona te. Comme ça, moko kota kasikuna. Yo vanda wapi? Ngana vanda mangobo na vanda lugwa. Webi nini? You drive my yo tambwisa mutuka na comme ça ngana tambwisa mutuka na yo. Follow you to your house so that I'll pack it for you there. All right. Oui, bon on est bien. Comme ça, zoya nganga na zoya yo kasi. All right, calm down, come this way. Établissement Dieu merci na mangobo tobo sanité. Et pas wapi batekaka. Ba pièce ya moteur ya kitoko ya koomela. Na wenza se tokutana. Amisi ya tonga je ya mangongo tobo sanité. Jeannette Mbissa Jeannette. Moi c'est comment elle est toujours mal à l'aise. Ah, Jean-Louis Motango, Jean-Louis l'homme. Boula moleke belé. Talanga mwana mwasi oyo. Mwana mwasi alelaki lisusu. Mwana mwasi alelaki. Mwana mwasi alinga sala nini? Bongisa watambira ngai pera mokona. Elakana yoe masumu ezala na makoki mokote likolo ya bomoi na ngai tanisa elongi na yo epai na ngai mosali na yo ebenda motema na ngai mobimba epai na yo na bozwi te maloba na yo nde salaki ngai pesanga mayele malamu ete mwana mwasi alingi asala nini na yo loboko na yo nde tambwisa ngai pesanga makasi nasala mosala na yo pesanga makasi mwana mwasi alingaki amiboma nasala mokano na yo pesanga makasi na umela pene na yo pesanga makasi batela masu makasi nangana kolonga te pesanga makasi
saki ya mizoki saki. Papa mekaki kobenga mwana me solo mwana si akoyaki na ndako. Oui, chauffeur. Baluka tozonga sima tozonga na ndako. Suka wapi bande ko balobi encore et toujours Augustine Boulaya Augustine makambo ko suka boni. Et tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Tu jouis alors du travail de tes mains, tu es erré, tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes filles sont comme des plantes d'olivier autour de ta table. C'est ainsi que bénit l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion et tu trouveras le bonheur de Jérusalem. Tous les jours de ta vie, tu verras le fils de tes fils. Que la paix soit sur Israël. Docteur. She's not even talking to me. Azolo bisatanga te vraiment zanini vraiment. She should be fine. Oui, azana bien, aza bien. It's just that she lost. Ezaka que atangi makila mingi vraiment. She don't have strength. Soon. Kala mingi te makasi kozonga soki alieka okoma na bien. Business. Thank you. Oh, can I Oui, docteur. Est-ce que natika na fanda na muke awa? Oui, c'est pas un problème. Vanda na yoso koza bezo vanda. Mais ko mekande ko stressé été. Ngala za na bureau na ngai. You'll be fine. Oui, ozana bien mwana ngai. Ozana bien. Make sure there's no stress. Na ko sala effort que ça na stress atam kete na vina yo. I'll get you a maid to do everything. Oui, na ko zelo mutu ya musala sala misala nyoso pona yo. Ya solo papa zola ki senti ya mutu ya musala. Asala ka misala nyoso pona ye. Should I open it? Oui. Don't worry, I'll do that myself. Thank you. Eh, te komi tu msana Lunch ote. should be ready in 30 minutes, ma. Biloko kalamik te ko zala après maman. Please. Pardon. Next time when you want to address Soko lingelo belanga ko benga nga mama te benga nga Cynthia. you shouldn't be addressing me as ma. Toza bat fille parce que âge moko ko benga nga mama te to albi soka neti ba ami. It's okay. Oui. Merci. Thank you, Cynthia. Merci Cynthia. Oui, bongo nde. Ok na yo. Cynthia aikemba autobo sanité. So, my brother. Oui, ndeko na ngai. That's exactly what my wife has been passing through. Vraiment o nde makambo zokuta mwasi na ngai. Well, you know, most times I'm very skeptical leaving her and my daughter at home all alone. Vraiment ezo pesa nga mawa KR nyos na tika kaye na ndako ye na mwana ngai. But has she ever let you into her worries? Est-ce que tikala ko beloba problème na eza nini? Makambo nini abangaka? She's hiding something. Peut-être azana eloko moko azobomba. Something she's hiding. Eloko moko azako bomba. Eloko moko neti nini? My wife passed through something. Omoni mwasi na nga pe lekaki na ba problème ya boye. The worst about my wife Mama na ya kufaki. Après problème moi c'est nga zalaki no atongaki mire moko tout autour na ye akolobelanga loko na moko te. It's exactly the same thing happening. Oui, kaka boye nde moi c'est nga pe akoma kaka boye. Moko ata sok na zako lobela ye azako répondre nga te. Après So what did you do? sikoyo salaki nini? Someone recommended a female therapist. Mutu moko alobaki na kende komona thérapeute ya mwasi zwa numéro na ye. Is there? Oui.
Édition LT Pro chez le blanc na SGA Tobo Sanité. Oui, merci. Na robenga ye comme ça na planifié bakuta na mwasi na ngai. She'll be there. Oh, okay. I'll call her. Let me just hope that. Oui, na robenga espérons que makamto ekende bien. I don't really like the situation. Vraiment naza ko sepela te na makambo zokuta mwasi na ngai. Vraiment na sepela na ngote. I don't think it's a bad idea for you to invite Elvis to the club. Na moni ke za idea mabete po na yo ko inviter Elvis aya na club na biso awa. Look at the club I told you about. Oui, omoni o nde club na lobela kiyo. O nde place bato baza connecté, baza na influer makas na pays o nde bazalaka awa. No. Well, the truth is, Vérité zako. I really don't like joining. Na lingi te na kota na ba club na bino, naza na posa na ngote. Naza mtu mmoja vraiment très réservé vraiment. Naza na tango te po na ba club na bino. Et bon na zo so ya famille na ngai lokola papa bayeba ba itaza na famille na ye. Vraiment naza na temps pour ba club et. You have to think about it. Oui, kanisa pona yango vraiment kanisa. My in-law is reserved. Oui, a solo moni boklo nanga vraiment linga makamba club te. Aza vraiment. Oui, lobango lisusu. Au moins les bongna zala wana toujours pona ko batela ndeko ya mwasi naza na temps kota ba club vraiment te. That's the truth. Oh, people are calling me again. Bato benga lisusu. Oui, bongina kende bato baozelanga vraiment. Thanks for the drink. Merci pour la masanga, merci pour la rencontre lelo. Nakei. I'll see you guys. Tout le monde là vraiment. Merci beaucoup. Tout le monde prochainement. Mecca, see you later. All right. Take care. Hello. Yeah, I'm from this guy. Akena ye bandeko. I know my in-law so well. Naibi mboklo nanga bien. Naibi très bien, naibi boklo nanga malamu. Après naibi que non to pesa ka temps à côté na club na biso. Un jour quand à côté na club na biso. Na asakwanku mma de ko okay. What do you think? I don't think he's our type. Na moni azam tonjar na biso te. Have to keep him out of it. Et bongi to chika ka libanda makambo akota na club te. Azam tonjar na biso te. If you think so. So que le biboye? By my own opinion. Mais pona ngai. It's just okay. Izaka malamu. Remember. Boye baboye. The brotherhood. Na kati ya brotherhood na biso. Tozana besoin bato ebele. The more we are in the society. So tozana bato ebele na kati ya blisanga na biso. Nde pe influence na biso kozala makasi na kati na mboka oyo. It is the fact. Oui, nde yango. Mitu na bango nyonso ndenge baza na epola. Bakusu baza kotambola bango na mitu. Malgré mbongo na bango. Yango ndeko nanga tikala oyo zali. Zala yo, sois toi. Oh bébé nani? Dans biso okaki bébé aza kolela. Mais ayata la bébé na bébé alimwe. Mais bébé ake wapi? Oh! Mena naza koseka. Ezalaki ndoto bandeko ya solo la mukaki. Ezalaki nini bandeko monaki ndoto. Mendeko na banda yeko seka ye. Amonaki mwana. Me mwana limwe. Choma. Choma. What is it? Eza nini? Oh God. I had a nightmare. Naloti ndoto. My baby was crying. Namoni mwana ngaza kolela. Après na kie kotala mwana ngazo lela. Natali namoni mutu moko aza koseka ngai. I just saw this face laughing at me. Namoni ke longi aza koseka ngai après alati chapeau. Mais eza longi moko na yebi longi wana. Mais eza longi moko na yebi, eza longi moko na yebi longi wana vraiment na yebi yango. Oh wale.
Unless I mean, you have to go spiritual about this whole thing. Vraiment makambo comme makambo kwa molimo hein. Édition somalienne staff Dar Salam na Mangobo. Oh, ya solo tioma ayake pa ndeko ya mobali. Oh. Choma, what are you doing in my house? Choma, osa inanda kulanga huyo. Where are my unborn babies? Ba bebe nanga nyoso bazem nanga longo kabaza wapi? Baza wapi? Why did I come to my house when I'm pregnant? Pourquoi elle nyoso kyo na ndaku nanga so ngazana zemi kaka bogi zem nanga longwa? Oh, you know. Wa oyebi oyema kamna lobati. Na lobi ba bebe nanga baza wapi? Ba nanga so bazime longo kabaza wapi? I am not having any problem. Nazana problem at mutu nanga za bien. Na tuni iyo ba bebe nanga baza wapi? Oyema kamna za koloba yondo uzwa ba bebe nanga bazali wapi? Let me just take you back home. Tell me, where are my unborn babies? Ba bebe nanga baza wapi? Where are my babies? Where are my babies? Where are my babies? I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about. Akanga kindeko na ina kingo bandeko. Eh, ezalaki ndoto. Vedir na butu moko. Aza kolota kotoyo. Ndeko neka aza kolota kuna. Ah! Tola na malamu makamboyo. Tola na makamboyo malamu. Edika, money answers all things. L'argent répond à tout. Ata Bible le bibongo. Edika, before I forget. Edika avant que na bosana. I was in my office today. Nazali na bureau nanga lelo. The Minister for Petroleum called. Après ministre hydrocarbures ye moko abengi ngai. That he wants me to apply for. Azana besoin nakoma pona ko exploiter carburant. To be involved in the oil sector. Ngapi azana besoin kota nakoma ko exploiter carburant. Oui. What's the secret? Secret zani ni vraiment pas kota na kopo waniza koma usalaki po kota kuna. Edika. You know the rules. Webi mobeko. Increase your offering to the great. Pesa kaka ba sacrifice ebele pa nzambe na biso. Offering you. Soko pesa ba sacrifice ebele. The higher you become and the brother. Après okozo influence ebele na mboka wa prena lingomba na biso. I think I have to increase my. Ngapi bongina bakisa ba sacrifice ebele. Edika, you need it. Edika bongo bakisa ba sacrifice ebele. Ah, tolanda. Kote ndeko na ya mwasi pasi na pasi. Bazeme elongwaka toujours. Nzoka ndeko na mutu aza kosala makambo wana. Ah! Baby. Baby. Sorry, oh my God. Hey! Ndeko na biso akoma dépasser. Biloko ziki na kozika. Ayoka kalisusu te parce que bazemi kolongo leki. Ane moko bazemi longwi 6 fois na ane moko. Nabite loko nezokutanga na yebi te na zako yeba te. I'm sorry. I'm so sorry. I don't know what's happening. Vraiment pardon, vraiment naza désolé, vraiment nabite loko nezokutanga naza ma désolé chérie nanga, désolé. Another baby. I just want Chelsea to have a sibling. Naza na besoin que mwana nga Chelsea zo leki. Oui. Ozo kanisa mingi mosi nango, ozo kanisa mingi. Vraiment tika kanisa bele te. Nga naza komitungisa te ke il faut katobota. Hein? Naza ko se plaindre nanga te naza nanga bien. Naza na besoin ko yo mosi nango zala bien. Oui, makamto ko zala bien. Te chérie nanga zonga na yo ya kovanda zonga na yo.
ezana mutu moko mwasi na encore bazeme elongwaka mais tango mwasi na bazeme elongwaka yo osalaka nini? Thank you. Oui, tu es la bienvenue. Mobali na alobaki na ngai lelo ki okozala awa. Oui, alobaki na ngai ke na ya awa kosunga ngai. Alors napesa nini? I got good coffee. Nazana café ya bien. To eventually relax. Comme ça on se relaxer. Te nazana nga bien. Merci beaucoup. All right. Okay. Let's begin. Tika to banda. I understand you've been having miscarriages. Na yebi ki asolo zako zwa ba fausse couche. Bazeme zako longwa. Bazeme zako longwa vraiment ça fait 6 mois na année oyo zeme zako longwa ngai. Après asuka aona ngaki atako kufa. Na pana zako lote bandoto ebele. O zako rendre un peu traumatisé, ezako bangisa ngai. Do you always get stressed up whenever you're pregnant? Après erozana zemi ozaka toujours na stress. Oui, ne bandela zaka toujours na ba stress ebele. Pona musala na sala ka pe ko zana zemi. Alors na stoppa ka musala chaque fois que sok na zana zemi po na za sous stressé te. Docteur, I think après na moni boy. Na kanisi makambo zo kutangai. Eza pesa makambo ya bino ba docteur physique et eza makambo moko spirituel. it's a spiritual thing I'm going through. Na moni eza makambo ya molio penzo zo kutangai. Eza penza makambo moko physique te. Oui. Okay. Oui. With time. Alors, avec le temps, tu connais ce qui est physique ou bien spirituel. No way. Mais en attendant, to place you on some therapy. Et bongi to pesa yo mo ba kisi muke muke bien mo ba observation muke to sala. Merci beaucoup vraiment. That's why we're here. Yango nde toza a pona ko sunga bino. To sunga ka bino. He's busy inside. He said I should take you to Oui, azana makambu na kati alobi ke na tika na salle ya visiteur comme ça. Akoya boko sola na ye. Ya solo Chioma ayaki komona ndeko na ya mobali parce que a remarqué que chaque fois bazeme longwaka apparemment ezalaka ndeko na mobali nda zalaka la base. D'après bandoto na ye. Alobaki na docteur, makam oh je pense que ça vraiment physique et ça spirituel. Alors lelo aye komona ndeko na ye mais bako solo la nini. Avec tout le respect tolanda. Toeba. Toza kokende wapi tokosuka wapi. Benjamin Diassi le cerveau numérique. Donc ya Prince Diassi na commune Kisangani tobosani te. Mama Diassi oyo azalaka toujours wana pona kolanda biso. Oh, Chama. Ya solo Emeka ayaki. You're welcome. Thank you. Come sit down. Oui, Vanda. So what do I have to offer you? Alors on appelle solo konini? How's your husband? Thank you so much for the offer. Oh, My merci. husband is fine. Mobile nangaza bien. I came to discuss something. Na ye a pona solo na likomoko très important. Eloko moko za kotungisanga makasi ndeko nanga na ye to solo la. I really hate to assume things. Na boya ka vraiment kokotela batu makambo. Nde yango na yenga moko en personne to betela masolo lokola bana ya mama moko tata moko. Emeka. Are you responsible? Ozali responsable ya ba avortement nyonso nga na salaka. Nginga! Chama, I don't know what you're talking about. Oh, Choma, na bita makambo zoloba. Understand what I'm talking. Oui, aso zo comprendre makambo na zako loba. Understand what I'm talking. Ozako comprendre makambo na zako loba. Emeka, Why is that every time you pourquoi chaque fois soko yoko visiter na ndako soko ko keipa e boninga pe zemi longwa? Is that a coincidence? Olobelanga ni eza coincidence? Lobelanga Chama, are you trying to make up? Mais Choma ozako loba ke ngande mutu nazali responsable pona ba avortement na yo. Tala, kosala semblante. Komeka ta kosala semblante. Yoka. Ozali responsable ba avortement na ngai. Yo. Cannot fool me. It can't. Kosala ba jeter, okosanga te. If you were not my sister, soko zalaka ndeko nanga mwasi te na nga na sala obi sala sala siko tala eza na problème ko zana yo keba na yo soko zalaka ndeko nanga kasi na bomi yo oui osho bomanga déjà osho bomanga déjà bomanga singa Choma leave my house. bima na ndako na ngai
nakobima na ndako oyo te soki olobelinga te babebe na nga oyo bazeme elongoka bakendaka wapi nakobima awa te. Oyebi ke naloti namoni yo naloti namoni yo nde oyebaka babebe na ngai naluki babebe na ngai namoni bango te apres namoni yo oza koseka ngai namoni ozoseka ngai tala nalotaki ke yo obomaka mwasi na yo apres mwasi na yo akufi okoexplike yango ndenge nini abokaki ye bandeko na ngasi bakusu na mutu oza mutu ya soloka L'insensé dit à son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus. Ils ont commis des actions abominables. Il n'en a aucun qui fasse le bien. L'Éternel Dieu des cieux regarde le Fils de l'homme pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés. Tous sont pervertis. Il n'en a aucun qui fasse le bien. Pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple. Ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent pas l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race de juste. Jetez le pauvre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse. Israël se réjouira. Yasolo Alamukaki. Akangaki ndeko na ye na kati ya ndako. The story is the same. Yanguli Bobala, Obala, Yebe Rukwisi, Isi. Yanguli Bobala, Obala, Yebe Rukwisi, Isi. So the morning will come. The story is the same. So the morning will come. The story is the same. Ahimba, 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 Yanguli Bobala, Obala, Yebe Rukwisi, Isi. Mwasi ya Emeka ayokaki mutu aza kolela na musika. Me mwasi akoma na ye ndenge akoma kaka ndenge boza komona. Me nani akoya na lisungi? Yanguli Bobala, Obala, Yebe Rukwisi, Isi. Yanguli Bobala, Obala, Yebe Rukwisi, Isi. So the morning will come. Ahimba, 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 Ahimba. Maintenant yako sunga mwana mwasi oyo Jean-Louis Motango, Jean-Louis l'homme Bolombe alobela banoko na nga mbila na nga babomba kaka na koya tolanda. Nani aza kolela
akofungola ye ou bien akofungola ye te. Mais imaginez la suite. Soki Emeka bimeli awa suite ekozala ndenge nini? Mais nani akona lisungi ya mwana mwasi ya kufa kite? Mais nani akosunga ye? Louise Baye ndeko ya Sylvie Baye na Siska Baye tobo sanité. Eh, na kinzala penza na kosomba lipa. Nabo e mutu ya musala yango atravaka na porte azalaka mongando bandeko yoka kinzala. Imaginez la suite soki mongando bien mombola yoki nzala ezalaka ndenge nini? Atika ki poste polele balobaka abandon de poste akena ye komilukela lipa. Help me! Help me! Help me! Mais kote mwana mwasi azakole, mais nani akofungola ye? Mais nani akofungola? Stella yaki. Stella fungola ki porte. Choma kamwaki. Your husband wants to kill me. Mobano dalinga bomanga. Oh my God. Oh my God. Emeka reduced you to this. Emeka a commis boye vraiment? Emeka has taken away your insanity. Emeka longoli maele na commission zoba zoba. Oh God. Nzambe na ngai. Oh God. Kende. Kende na yo. Go. Na libero kende. I'm a full fighter. Go. Na li combattant de la paix. Kende na yo. Na libere yo. Kende. Go. Kende. Mwana mwasi ya kende na ye bandeko. Avant que. Go. Go. Kende na yo. Est-ce qu'il akobima ou bien akobima te? Le docteur de Obaye Fazalaki. The story is the same. Though the morning will come, the story is the same. Ahimba, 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 ahimba. Yamuli obala, obala, yebe ukwisi. Merci na bastaf nanga nyonso ya Yangambi, ya Isangi. Balobi le 30 juin tozalaki on ezalaki événement na guest house. Merci na bastaf nanga nyonso, merci vraiment. Numéro za affiché to benga na to solola. Avec votre humble serviteur. The morning will come, the story is the same. Though the morning will come, the story is the same. Ahimba, ahimba, Mwana mwasi abimbaka te bimeli libanda. ahimba, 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 yanguli obala, obala. Patron lobaka mwasi na ya bima te. Mwasi alingi abima. La sagesse de Dieu est pure, pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits, exempte de duplicité et d'hypocrisie. Ne savez-vous pas que l'amour du monde est l'inimité contre Dieu? Celui donc qui veut être ami du monde sera un ennemi de Dieu. Croyez-vous que l'Écriture parle en vain? C'est avec jalousie que Dieu chérit l'esprit qu'il a fait habiter en nous, mon frère. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père... Now come open this gate. Hey, nana fungoli porto, ngana kanga kiango.
Yanguli Bobala, Obala, Yebe Wukwisi, Isi, Yanguli Bobala, Obala, Yebe Wukwisi. Mwana ya bato yaki na ye libala malamu. Metala ndenge ya komi. Ah oui. The morning will come, the story is the same. Ahimba, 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 ahimba. You became panicky. Ya solo o paniqué. Kaka era lobeli o vérité. That's a sign of weakness. Yango salaki signe ya faiblesse. The disciples of great Handela and ba disciple ya Andela babanga kate. Na condamné pour na kobanga banga na yo. Please do something. Pardon. I never expected her to. Zale loko moko na zalaka na besoin jamais ba kingande mutu na bomaka bana na ye. All this money where my reputation is being flushed. Alors mbongo ndelo koni soki réputation ya mutu baby. Do something before she exposes me. Pardon, c'est loko moko avant que a exposer ngai. Check this. Zwa eloko yo. Après beta cercueil. Comme ça, moli moneza kuna kokufa. Te. She's my sister. Azande kolonga ya mwasi. I can't do it. Na okina boma yete. Pona nini? You almost killed her. Oso boma ki deja yete. What difference does it make? Différence ni ezali wana. Why are you suddenly having cold feet? Pourquoi za kobanga sikoyo? Nganga ki sabeta ki cercueil ye moko. Ndeko na biso partout azali akokufa. She's still in my house. Azana ndaku na ngai. It's done. Akufi deja. It doesn't matter where she is. Azana ndaku na zala wapi place azali akufi deja. I will not allow anyone to Na kondimate mutu atamo kwa meka ko exposer société na biso. Club oyo bongeza l'exposer te kende na yo asi akufi. Bisika boza kolinga kokota. Kanisa malamu. Baninga ya musala. Baninga ya business. Baninga ya class. Baninga be mayo uwapi. Who's at the gate? Là dans la porte. Victor. Open. Funga la porte. Wana zanani? Est-ce que ça tioma? Ezani bébé. Bandeko. What is it? Ezani ni? Choma kufa te bandeko choma kufi. Ezani ni? Matambira ngai pera mokona elakana yo masumu ezala na makoki mokoteri kolo ya bomwera ngai tanisa elongira yo epai na ngai mosali na yo ebenda motema na ngai mobimba epai na yo na bozwi te emeka abomi ndeko na ye alingi te sekre na bango ezala poni kanga kisi ya boyi sekre ezala expose tokosuka wapi yo nde tambwisa ngai esanga makasi nasala mosala na yo esanga makasi nasala mokano na yo esanga makasi naumela pene na yo esanga makasi bate nalonga masu makasi nanga nakolonga te esanga makasi na mayele nanga nakokoma te esanga makasi ata bato bakoseka ngai nde nakopengwa te